Mes cris de pleurs envahissent ma paix. Est-ce ma foi qui fait naufrage? Oh, oh. Les périls et ta main porte. Où es-tu, Seigneur, Dieu ma foi? Où es-tu, Seigneur, de ma foi? Mes espoirs s'éteignent, Seigneur. Poursuite du vent. À combien sert-il à l'homme de tout gagner sur la terre et perdre son âme? Tout ce que tu peux faire pour ton corps un jour, ton corps te décevra. Comment? Nakosala nini pona nzoto na ngai, nasili kosala pe nalembi. Nakosala nini pona nzoto na ngai, nasili kosala pe nalembi. Nzoto yosengaki ngai elamba, nzoto napesaki yo. Nzoto yosengaki ngai masanga, nzoto napesaki yo. Nzoto yosengaki ngai boîte de nuit to bare, nakotisaki yo. Kasi lelo yo nzoto okei na lilita, opesi ngata merci te na nyonso nasaleli yo. Nzoto na ngai, nzoto sengaki ngai basi ya pembe, ngai napesaki yo. Osengaki ngai ya mwindu ya mokuse ya molai, napesaki yo. Posa ya nzoto sengaki ngai, nzoto nasalelaki yo. Asi lelo yo nzoto okei na lilita, opesi ngata merci te na nyonso nasaleli yo. Nzoto na ngai, nzoto na ngai, nzoto na ngai. Nzoto sengaki ngai diamba e, nzoto shimbok napesaki yo. Shishato bilamba mokuse, nzoto napesaki yo. Motoka ndenge na ndenge ya shere, mwa shere nzoto napesaki yo. Nzoto sengaki ngai kabelo e, nzoto napesaki yo. Ma voyage kilikili posa na yo, nzoto nasalelaki yango. Asi lelo yo nzoto okei na lilita, opesi ngata merci te na nyonso nasaleli yo. Nzoto na nga, nzoto oyokisi nga soni. Nakosala nini pona nzoto nanga, nasili kosala pe nalembi. Nakosala nini pona nzoto nanga, nasili kosala pe nalembi. Nzoto sengaki ngai nyonso e, nzoto napesaki yo. Nzoto sengaki ngai bana e, nzoto nabotaki bango. Nzoto sengaki ngai bambongo, nzoto napesaki yo. Kinuma osengaki ngai, nzoto nasalaki yango. Koyiba to kuluna osengaki nga, nzoto nasalaki yango. Koeskroke bato tango nyonso, nzoto ngai napesaki yo.
koboma bato tango nyonso na bututu na moi toto nazalaki yango kasi lelo yo toto kei na lilita pesinga ta persite na nyonso saleli yo oh toto nanga toto oyokisinga soni toto nangai nzoto esemaki nga nasilakisi toto salaki yango toto tindaki nga na buzoba toto salaki yango si lelo oyo nzoto odecevoir nga olobaki nakota na esika bato ya minene bazalaka nzoto ekotaki esilelo nzoto teyaka yo moto zwi grâce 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 bisengo ya mokili ekoleka na yango liloba ekotikala seko ambiance ya mokili ekoleka na yango liloba ekotikala seko teyaka yo moto zwi grâce teyaka yo moto zwi grâce banganga nzambe yo moto zwi ngolu banganga nzambe yo moto zwi ngolu bisengo ya mokili ekoleka na yango liloba ekotikala seko ambiance ya mokili ekoleka na yango liloba ekotikala seko nyonso ya mokili ekokwea na yango liloba ekotikala seko
kuluna osengaki nga zoto nasalaki yango koeskroke bato ntango nyonso nzoto ngai napesaki yo koboma bato ntango nyonso na bututu na moi zoto nasalaki yango asi lelo yo nzoto Alléluia. Toyebi ke toye ko lelande ko na biso tozaki na ye lelo ya titi biso yo nanga toza na pasi toza na shoka ndenge tomesanaki toliaki tozalaki ensemble na tongo tozalaki na ye ake musala esali ke lelo atika biso mais tolingi topesaka mwa lilendisi ya moke yo landi biso tika nzambe apambola yo nzambe akonsole mpe yo na ngai tozolinga toloba na bana na nzambe bible ezoloba na biso ke na se na moi awa likambo na likambo eza na ntango na yango na sa moi bible elobi ke chaque chose a son temps bible elobi eza na ntango ya kobotama eza mpe na ntango ya kokufa eloko nazolinga nalendisa yo nanga toyeba ke na sa moi awa likambo na likambo eza na ntan nango lelo yo nanga toye awa tout simplement po toparticipe na liwe ndeko na biso Roger mais lobi ekozala mpe yo nanga toya mpo na koparticipe na liwa na nga mpo na nini parceke na sa moi likambo nyonso eza na ntan nango bible elobi ete esika ya matanga nde eza malamu bato kokende parceke eza esika moto eza na bomoi esengeli azwa mayele mpo yebake lobi mpe ntan na ngai ezali alo lokola lobi ntan na yo mpe ezali eloko eleki motuya otunake soki ekomeli nga ndenge ekomeli ndeko na nga Roger na kokota na vi mosusu oyo esilaka te ete mokolo wana na kozala wapi lelo ndeko na biso Roger atiki biso me yeba te tozobenge lelo ebembe akufi me pai ya nzambe akufi te ake kobanda bomoi mosusu esilaka te bien aimé na sa moi awa yeba ke toza baleki nzela tozoleka mokolo na yo nanga soki ekoki tozokufa na miso na bato me na miso ya nzambe tokufi te tokei nde na éternité esika toutaki mais eza na deux choses si Seigneur Jésus. Amen. Amen.
nyonso. Nga kombolanga Jean-Claude Kabongo, naza grand frère ya Roger. Donc ici présentement je prends la parole au nom de la famille. Je commencerai d'abord par Kopesa Bino Nyonso, merci Ebele. Parce que Nakomaki Lobina Tongo, je suis arrivé ici, j'ai vu l'ambiance, comment vous allez et comment les gens me parlaient de Roger. Vraiment, au nom de toute la famille, je vous dis grand merci. Vraiment, grand merci. Quand je regarde dans la vie de Roger, le temps qu'il est passé ici, c'est plus que le temps Oyo Azalaki Nabiso. Donc c'était sa famille. Ici, c'était sa famille. Sa famille s'est retrouvée réellement ici. Ce qui est arrivé, je pourrais dire que, bon, sur le plan humain, Nabomoto Nabiso, je pourrais dire que c'était vraiment inacceptable dans le sens que, pour moi, Roger ne pouvait pas mourir de la sorte. Il est mort, on ne sait même pas ouvrir son cercueil. Il est mort étouffé, asphyxié, tout le corps brûlé. Ce n'est pas de cette façon-là que Roger devait mourir. Parce que Azaki Moutouya Batou, il était tout le temps avec tout le monde, il était gentil avec tout le monde. Et un monsieur, pour nous, au niveau de la famille, c'est une grande perte. Une très grande perte. Il était venu chercher en Angola comme tout le monde. Mais jamais Roger était un pleurnichard. Azonga Epsayo qui pesanga 10 francs, pesanga 20 francs. C'était rare. C'était rare. C'était un monsieur. Il savait se débrouiller. Et il s'est débrouillé bien. Et j'étais fier de lui. Je resterai fier de lui. Je l'aimerai et je continuerai à l'aimer parce que c'est mon frère, notre cadet. Quelque part, je me reproche. Il a quitté la maison trop jeune. Azaki Mwana Kanabiso, nous avons perdu nos parents trop jeunes. Il ne connaît pas beaucoup ma mère, il ne connaît pas beaucoup mon père. Quelque part dans le bas, il est peut-être un négatif par manque d'affection. Mais nous, on l'aimait beaucoup. On l'aimait beaucoup. Et il est venu. Bon, ce qui est arrivé parce que Netimona Obalignoso, Azaki Nakosa, Aluka Finaï. Et bon, lui, il avait prévu de faire ce qu'il voulait faire, mais Dieu en a décidé autrement. Comme je venais de le dire, Roger est né un certain 27 décembre 1969. Encore une fois, comme je venais de le dire, surtout maman, il est encore à l'école primaire. La vie, quand il a fini ses études secondaires, qui voulait chercher du travail, qui voulait faire quoi que ce soit, ils avaient trouvé un autre terrain qui était l'Angola. Et lui aussi, comme il était un passionné du football, donc bien que Bisso va faire naïe, quand on pratiquait les sports, on pratiquait autre chose, on était dans les arts martiaux, mais lui c'était le football. Et surtout que Parcelle Nabisso dans la Lingouala, c'était devant un terrain de football. Toute la journée, il était sur le terrain de football. Il a commencé à jouer au football qui était sa passion de le jeune âge à Petit Naba équipe de la Kinshasa. Si je peux retenir l'équipe à mon la Kinshasa Zaki Soligraphe, mais c'est qu'il y avait Azaki joueur la Soligraphe, mais dans le quartier il entraînait les jeunes gens, parce que le message que je reçois, il y en a qui me parlent coach Nabisso, et quand je lu aussitôt arrivé ici, Kobeta Balelaye, il a été chez Ferroviaro, à Petit Nakasenga, à Petit Namabor. Je me suis dit quelque part,
a réalisé Passion Naïe. Et ça ne s'est pas arrêté là. Il a été aussi entraîneur de football. D'après les informations que j'ai reçues, Maïm Singa que entraîneur, il y a équipe militaire, il y a Nega Fiji. Azalaki entraîneur, il y a Stadio Ouiji. Et puis entraîneur, il y a Agia. C'est vraiment, il a réalisé par sa passion. Il était tout le temps dans le sport. Sur carrière professionnelle, il a réalisé beaucoup de choses. À Salim Issala et Bélé. On a dit qu'il est passé dans une société pétrolière, mais il a fini sa vie dans une organisation de sous-traitance à Simangol. Mais une mort tragique, comme je l'ai dit, une mort tragique qui me fait mal. Qui me fait mal. Donc encore une fois, à vous tous qui êtes ici aujourd'hui, vraiment je vous dis merci beaucoup. Merci beaucoup. Ce que moi je vous demanderai, c'est seulement d'être unis. Vous êtes venus de loin, vous venez chercher, mais restez ensemble, ça fera très bien encore. Je termine en disant, dans sa vie, depuis Naïki Lobi Sikoyo, il y a deux familles qui m'ont présenté deux enfants. Jusque là. S'il y a un autre problème, je suis encore là. Il en est de même si Roger avait des problèmes de quelqu'un avait un problème de Roger, je suis encore là de me voir parce que je ne souhaiterais pas que Lobi l'occasion nous est donnée pour qu'on puisse échanger pour voir comment on pourrait arranger les problèmes. Donc vraiment j'ai dit merci beaucoup. Les enfants qu'il a eus, on ne va pas les abandonner. Nous serons avec eux d'une autre façon. Ce sont nos enfants. Nous allons parler avec les familles pour voir ce que ça a lobby. Vraiment, en nom de tout le monde, encore une fois, j'ai dit merci beaucoup. Merci. Mes collègues, les anciens joueurs, on a un témoignage. Bato ya ndembo, bato ya balle, bato ya football. Anciens joueurs, nyonso, babetana Roger. Baye awa pona moko na bango asala témoignage. Ngana zoloba take ngai sibikolo oyo bukile yebi ngai awa take moninga ya Rocher oyo na beta na yebale awa na yebi ye ta ebele ti ya vi na ye nyonso nga na yebi yango etake ngai zingzong sibikolo na yoloba boye nga na yebi masa na ngai nde nazala na ye banda ebandeli ti ya vi na ye nga na yebi vi na ye ngai etake boninga le ya bale nazoloba ke baninga ya biso ya bale tozwaka na bango awa toyebi masa na biso grand gardien na biso oyo aza awa banda ba 2000 et quelques tozalaka na ye awa abima mpe ba meilleur gardien ebele awa ebele nasepeli de bamasa oyo baza awa etake bajogo bayoka biso moninga na biso ya gardien akufi eza mawa na biso nyonso mpe esengo te mais tolela moninga na kalme nyonso mpe kimia ezala na kalme nyonso pesi esengo mingi na yo oyo otiki ndako na yo oye koasiste ndeko na biso yaya na yo leki na yo awa en tout cas esengo makasi vraiment l'état oyo bomi wana nzambe na likolo azongisela yo ya mingi biso tozali basien joueur oyo tobetaki na papa Roger oyo yebi papa Roger azali moko oyo azalaki na biso malamu azalaka mpe na baninga nyonso malamu atambulaka mpe malamu alors témoignage na ye eza kaka epai na biso te eza aussi epai ya bandeko misusu oyo bavivaki na bango ya koloba mpe mosusu ke non yo mpe ndeko oyo oza na se ya yo mpe ndeko oyo oza awa na mabele oyali kotambola Zenga na equipe onde notabilizou 5 jogadores. Viemos aqui para honrarmos a sua memória
e mandamos uns pésamos à família enlutada, que é para isso é um destino. Nós todos, ninguém está dispresso para seguir esse caminho. Nós todos vamos ir. Então quero só pedir à família enlutada as nossas condolências. Obrigado. E eu próprio que estou aqui presente a falar, o Rogério é uma pessoa que foi bem próximo de mim, fui supervisor deles e ele próprio também foi supervisor. Hoje em dia o Rogério não está. Muita condolência para todos que estão aqui. A família Simangola está mesmo muito triste. É para agradecer a presença de vocês todos. Muito obrigado. Muita força, muita coragem, porque o senhor Rogério, que era o nosso camarada, e trabalhou conosco muitos anos como guarda-rede, tanto mais que quando ele fosse para a minha casa eu lhe instigava: oh, já deixaste entrar golo? Ah, mamãe, você não sabe jogar? Eu também sei, mas entendo. Realmente é uma verdade que é brincadeira, mas ainda assim sinto muito a ausência do nosso camarada jogador e guarda-rede, que fez muito tempo aqui na Velas Guarda das Glórias. E é sentir e pedir à família, especialmente à própria mulher, se está presente, que tenha muita força. A vida é feita disso mesmo. Ninguém sabe o seu destino. Cada um tem o seu dia, a sua hora. Então, pronto, aí o destino chegou do Rogério, que foi ali e foi junto à própria empresa, onde se foi a sua vida. Então, é só de agradecer e dizer a toda a comunidade mesmo aqui está presente, que, pronto, houve remores que não me chegou bem, e eu estou já a aproveitar esta oportunidade, porque temos aqui um microfone, a dizerem que eu aluguei o campo. Eu não aluguei o espaço. Nós demos a oportunidade do espaço para poder se fazer sentir o nosso camarada que trabalhou conosco aqui há muitos anos. Porque aqui no campo já não passa veloz. Mas ainda assim aceitei, porque vi que esse camarada trabalhou conosco e devia respeito e a viver neste momento. É assim então que eu acabo com as minhas palavras e dou à família e força e coragem. Porque a vida é feita disso. Ao Pepo Roger, a Salaipe, diretor na casa ONG. So batu ba ite tozo na ba photo abana ko pesa pe ba orphelin ba biloko kolia toza ba photo Roger participer na ba activité o bazo tika fleur après témoignage tozo pesa ba portugais pour la interpréter. Nós falamos nossa organização, então pronto, vamos dar a palavra do senhor Agostinho, ele que vai nos explicar como é que as coisas. A zonga ka tuvanda na siège na biso na base na biso nde tobenga na lingala. Tokabana na Roger 22h ou 23h. Donc soka ke musala te azaka na biso na ndako to partageaka na ye. Roger azaki mutu ba conflité. Azaki mutu ko swana pena batu te. Ayebaki ko pesa batu makanisi ndenge nini jeune okoki ko bunda pona ko luka vie. To solola na makambo ebele. Biso to perdre. Chacun de nous azoyeba na côté nini ye pas na perte. Ndenge mo pe to lobi lelo biso association AOP to perdre o azaki lokola général na biso. Ya association na biso. Na bata to soki wana. Chamamos filho do falecido para vir meter o flores do pai dele. Mas que estão lá, nós estamos vendo, os filhos deles, os filhos que ele acabou de deixar neste mundo. Obrigado. Estamos a ver com tantas informações. Queremos também os filhos falar algumas coisas. Basta que eles não falar, também não fez mal. Então estamos aqui. Consegue falar alguma coisa? Não consegue. Filho, consegue falar alguma coisa? Não consegue. Está pronto. Então passamos nesta fase. As crianças não querem falar porque eles têm muita pena do pai deles. Prontos. Acho que vamos continuar nisto. Pronto, pode ir. Tozo continuer programme na biso ya suka. Tozo koleka pona hommage ya suka. Tokoleka l'équipe me ya cercle oke kovanda to santa fafa. Telema banda kobeta pona lever du corps.
azali moto te to mwana na moto te akosa asalaka ntango nyonso yene kolo na bilaka mabomami na nzambe nayebi epolaka te oyo ye akana suka se kokisama azali moto te to mwana na moto te ya bongwana asalaka ntango nyonso yene kolo na bilaka nayebi ozali ye kolokotika ngai te nayebi ozali ye kolokobaka ngai te sembola loboko kolokotika ngai te yo sembola loboko kolokobaka ngai te nayebi ozali ye kolokotika ngai te na miso ya bomoto bamonaki Ana ekomba kasi nzambe yo na miso ya molimo omonaki Ana mama ya Samuel kala bangu na ngai batelemeli ngai bazali koluka sekobunga na ngai bachelinga mitambo kwete ngai na kweya papa monanga papa simbanga bakoya nzela moko bakobota nzela somboe papa monanga papa simbanga yo nde nzambe oyo monene kongola ngai miso mpe matoi ya molimo mpona yokaka ntango nyonso mbela na yo tala bangu na ngai batelemeli ngai bazali koluka sekobunga na ngai bachelinga mitambo kwete ngai na kweya papa monanga papa simanga bakoya nzela moko bakobota nzela songo papa monanga papa simanga nayebi ozali ye kolokotika
tolukela yo mawa kasi lokola yo moko te po etaza yo te yango Yesu akufaki na nzoto na moto azwaki esika na moto po ayeba mpe asilisa pota ya motema na moto asilisa pota ya motema na moto. Alleluya, alleluya. Mokolo moko nazoki pasi bayaki kosunga ngai babonisaki motema kasi bazwaki esika na ngai te tokabolaki lipaya longo mpona kobosana pasi kasi pota ya motema tokokabola ndenge nini nzokani kulusu Yesu azwaki esika nanga pasi esengelaki ngai namona ye nalemaki bana ngai na yamba ye tokoma nzoto moko maboko na ngai ekoma maboko na ye bana ngai na ndima ye tokoma eloko moko lokola vandi na c'est caché dans les mystères et vous voyez ezalaki mpona biso biso wana nzambe tokoyebisa ye teke oja kufa lelo tokatokondela ye to baleki nzambe epesa ye aza na bayiputa aza na bana aza na baninga aza na bandeko bakila esengo ezali il a arraché c'est que nous pourrons demander ce que na nzambe qualiteur biso bato tikali na bomoi apesa biso makasi toyeba ye malamu biso bato tikali na bomoi bano roja tiki nzambe akokopesa biso mayele wanya mpe makoki otokoka kobokola bango na ndenge esengeli na biso mpe bato tikali nzambe apesa biso makasi kozala na bomoko na boyokani na kati na bolingo. Ce n'est que de cette façon que nous pouvons honorer cette mémoire. Si on le fera, mais pas tout ce qu'il a laissé, on va en rien. Moi j'ai difficile à dire que Roger Azalaki. Moi j'ai continué à dire que Roger Aza parce que je le porterai dans mon cœur pour moi. Zambé ou Asaliki, les autres Zalala ou un événement Oyo. Ça va, on a envoyé ce petit mot là. Amen. Merci. L'espoir est un oiseau qui s'envole si facilement devant les obstacles. Et avec la foi, on peut faire des miracles. La boutique qui est là, moto pour la nuit. Petit moto pour la nuit à collecter. Pas Satana pour la nuit. Petit Satana peut la pesa qui. Vous allez la carte. Atabaya ya babuina bango. Kofulanga ina mbongo. Nalingi kutu yo Yesu yo moko fula ngai omo pepe oyebi miutali bumuna yawe tango tutaki nzoto ya damu anadamu kekoe epesi yango bomoi epesi yango mpe bokonzi likolo ya biloko nyonso yawe akelaki liboso soki Yesu afuli misala na yo ekofungwana mpe misala wana ekolongola bato mingi kati na chomage nayebi Yesu tozali nde Nzambe yokokani solo na moto te o Yesu ndoto na ngai oyeleki monene ete mokolo moko namona elongi na yo nayebi papa yozali nde Nzambe yokokani solo na moto te o Yesu na ngai ndoto na ngai
ngai oyeleki monene ete mokolo moko namona elongi na yo nayebi Yesu ozali nde Nzambe yokokani solo na moto te o Yesu we ndoto na ngai oyeleki monene ete mokolo moko namona elongi na yo nayebi Shiloe ozali nde Nzambe yokokani solo na moto te o Yesu na ngai ndoto na ngai oyeleki monene ete mokolo moko namona elongi na yo nana lolelongo na yo tokozanga basantu nyonso okopangusa mayami soto bimisa na mosala na yo nana lolelongo